Et voilà bandeko, voilà tozo continuer bongo histoire moko. Ah. Tala bomoi ya bato na mabele. Keba bandeko, nalobaka kaka okanisaki mabe osala oleka lokola ewumeli bato baloba te yo ozwi raison. Elakeli mabe keba ezolanda ti na 4e génération esili kaka wana te ekoki mpe kolanda na baoyo nyonso mpe bakozala affecte d'une manière ou d'une autre na likambo oyo. Bilakeli mabe. Osiama. Osiama. Mama. Ah, tolamuki mokolo wana. Osiama. Siko poni kasi obongisi awa te na cuisine awa. Eh, osengi nini te? Nalingi nasala yango mama. Siko yo oti wapi? Nazalaki na chambre na ngai, nazalaki kolia. Eh, ozalaki nini? Na chambre na kosala nini? Kolia na chambre ebandi ndenge nini? Misala ezali awa yoki kolia kuna. Avant olia eloko moko awa na kati ya ndako oyo. Esengeli nayeba mosala ozosala, eh? Mbala moko oh, mosala ozosala te obandi nanu kolia. Eh, bandeko ebandi mabe lokola domestique aliaki na tongo. Ake komilela Nzambe o. Nzambe mabe na nga ko nini nasali mabe nini sikoyo oyo nazo merite boye Nzambe euti wapi ma, mawa na ngai Nzambe ah mama mpenza ayini nga na nyonso nazosala nini ya malamu nakosala ya ndima o oh, Nzambe tata Nzambe natiki nyonso na maboko na yo o oh, tala ndenge mai na miso eza kotanga ngai ndenge moko mpe mai na miso elongwa te na bomoi na ye bandeko alakeli mabe nazokama makambo ezosila te moko avandi aleli mpe alaki mabe ah, mwana mwasi ozolela mpo ya nini hein? eza madame mama na biso susu nayebi na ngai te mabe nini ngai nasali ye vraiment eh, mawe mwana kolela te eh? Eh, bandeko atiki ka liloba alobi yango azotangisa mai ya miso bandeko lobilobi to verifie ndenge koyela bandeko tobanga bilakeli mabe ebandaka na maloba keba eh, likambo nini oyo mama aye na, na mai na miso mama eloni ememi yo na ndako na ngai na tongotongo boye vraiment eh, eh, bonjour papa bonjour papa eh, eh. loba nini yango nini yango eh? loba na nayoka ko mama eza nini ah, nazokamwa likambo yango nini ezolelisa yo boye c'est quoi le problème eza mwana nga mobali mwana mobali osinachi eh, eloni esalemeli ye bakangi ye kuna na kasho epai ya patron na ye eh, bakangi ye na kasho mpo na nini eh, pardon tolongwa awa tolongwa awa pardon kende kuna kende kosala quelque chose pardon kende kobimisa ye eh, za na kimia pardon malembe malembe aa ah, mama malembe oyoki ntango mama ayoki sango ake kolela ayebi esika kobanda te Mama, mwana ngai mpo na nini ko? Tala, oyebi bando obota ngai. Yo yebi jamais okanga nga na likambo ya moyibi. Jamais oloba na nga mpe nazwa eloko ya bato. Nakosala yango te. Mama na jure. Na jure mama, na jure. Na nyonso oyo balobeli ngai mama, oyo bakoseli nga, na tombi ya papa na ngai. Nayibi te yango eloko te, nazwi eloko ya bato te mama, oyebi malamu. Mama, mwana ngai nayebi yo mama, nayebi yo mwana ngai. Tala mama, pasi nazoyoka awa, nazo souffrir. Eh mbuta mutu. Eh balado tango tango inde tango. Ale zonga na ino na kasho. Kata masolo mama, mama ota mama. Oyebi ndenge bayaki kotala ye, mama leli aleli. Tika ye quand même. Azomona mwana na ye mbala suka na mokolo ya lelo. Eh, lobi esuka komona te nayebi te. Oh. Papa, biso tosala mosala na biso eh. Koloba te. Eh, mwana zonga zonga. Tango inde tango. Obiora mwana ngai. Tala, c'est comme si nalobi te ke na contre yo. Ou soit na condamner yo na ba action osali. Nalobi na nga bongo te. Bon, yango nalingi kaka koloba lokola mokolo. Comprendre nga malamu. Ntango mwana moke aza na posa ya eloko eza ya ye, bato nzinganzinga bakomona ye mwana matoi mangongi, bakomona ye dérangement. Oyebi eh? Ozosala mpenza eloko osengelaki te yosala. Eh? Obiora. Nalingi kaka nabondela yo. Tala, kosala nano boye te, mpo toyebi nano lobi te. Kopermettre te kanda nde contrôle yo. Bato ya mboka na biso balobi, ntango obeti mwana loboko ya gauche, na droite oyambi ye. Osinachi aza mwana oyo ya yo ya mosala, aservir yo bambula ebele, ose plaindre na eloko te, mpe jamais omikotia na bangambo to na sango ya pasi. Kanisa oyoka mabe na ye te, mais sûrement eloko moko ebebi quelque part. Yango nazoyebi biso obi oyo kanisa malamu. Mais kanisa nanu, mais ozomona te ke ndenge vraiment makambo eleki boye na suka nango moto yango tosuspecte. Parfois mona mpe okondane innocent, moto mosusu azoseka libanda alors asalaki yo mabe. Wana eza sagesse te. Itie Maji ebongo eh, boye papa, boye na permettre yo oloba na makambo oyo parce que bon, nalobi te ke non, naza kaka intéressé nayoka nao makambo no nyonso. Nalingi nalobela avec sérieux ke na tosaka bapaka, nazanga bino barespecte. Tala sikoyo ndenge boye mibale bozala batémoin na nga, boloba malamu. Awa lokola nayoki bino boye, naye na conclusion na comprendre ke naza na eloko te ya kosala oyo oyo bolobi boye. Tala, eloko moko te bolobi oyo ekoconvaincre ngai na makambo oyo nga mpe nasala, namoni yango te. Yango pardon, eh? Bobima ndako na ngai. Ah, papa, pardon, pardon, papa, pardon, kosala boye te, papa, pardon. Eh, tala kaka aza mwana yo, papa, otie biso na pasi, papa, tokoka te, tokobanda wapi? Tozanga mwana kaka boye akangama na maboko ya la polise. Soki toye kobondela yo, tala, oza moto lokola biso. Hey, mwana na yo ayebi na ye te na likambo mbongo ebungi, ayebi te. Oyebi, mwana mobali wana ayibi nga mbongo. Sikoyo na ngai na lokuta na ngai nakoseli mwana na yo yango te. Nalingi naloba, mama, ozo comprendre nga mabe. Soit azongiseli nga bamarchandise na nga mobimba nyonso na kati, ou soit azongiseli ngai cash mbongo ya marchandise wana, sinon atikali kaka kuna na prison. Hey, hey, pardon, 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 bapaka, bapaka, bobondela ye, pardon, bapaka, bobondela ye, pardon. Bobima ndako na ngai, ou soit nakosenga na moto na ngai ya porte kuna afongola, abwaka bino libanda. Bayoki ye ndenge azoloba, bamoni ke moto oyo baza na esika koconvaincre ye te. Ah, kanda mpe elekaka te, bandeko. Kanda eloko mabe, eyaka ebomaka. Ntango elekaka, nsima moto abandi koregretter. Mokolo bokokomprendre ke aza innocent, bokofuta ye nini? Ah, Osinachi azoniokwama, ayoki cap prison ndenge ezalaka. Uzo azotambola na nzela kaka na bampiaka na ye, tambola tambola, motuka moko mpe etelemi panzi wana. Uzo dima atala boye, Silas! Uzo, Silas, eza yo? Eh, Silas! Ah, baretrouvaille, barelation kala. Oh, Silas, naondima te. Oh, yango kala wana vraiment tokanaka so te, tokaka lisolo te, histoire molai. Mbeleko na ngai, tala, oyebi natali yo. Ah, moto na ngai nde naosentir kaka. Eh, en tout cas, moto na ngai, masolo sika nezali. Eh, bon, Silas, bon, naki kotala site na ngai moko boye. Soki olanda nga, toke nzela moko. Ok, très bien. Bon, ndenge nini vie na yo? Ndenge nini na nsima? Atuni vie na yo ndenge nini? Ah, ndeko, ndenge omoni ngai, bon, bon, nayebi te na banda wapi. Bon, yaka, mata, mata. Ah, Silas, moto na ngai, moto masolo. Ah, moto ayebi cope. Baninga bango yeyo, bavie ezomata. Bazo changer ba niveau, bazo changer ba calcul. Uzodima nde ka bayebela ye. Moninga na ye azotongisa lopango kitoko, alobi eza moko ya bachantier na ngai. Voilà bango mibale bakomi. Tala baninga distance ekomi mosika. Bakomi bazotala, bazovisite chantier. Ah bandeko balandi, oyebi eloko esalaka yo mpasi na vi na yo? Okanisaka ke okobonga liboso ya baleki to okobonga liboso ya bato baza nsima na yo na age, alors ke na vie oyo toyaki moto na moto na mission na ye, moto na moto na objectif na ye. Ndima baye bazobonga liboso na yo bazala yo ntango okobonga okoleka bango parfois. Bokokokana jamais na moninga, jamais yo na ye boyaki mokili nzela moko. Kokompare jamais vie na yo na vie ya moninga, okokoma zuwa, okoyoka zuwa na bato bazokende liboso ntango yo ozokokende liboso te. Ntango yo ozangi obandi koyokela bango likunia, ndeko yango kokomparaka yo na mutu te. Kokana kaka na objectif yo ozolanda liboso, mission na yo ekokokisama ndenge kaka otrace yango. So actually, Ah, réellement, this is one of them. Wana moko ya bachantier ndenge omoni. Bon, naza mpe na moko ya bamarke oyo kaka na quartier awa, mpe mibale eza kota capitale kuna. Ndeko na ngai, vraiment opambolami eh? Kaka ndenge olobi wana. Bon, bon, mpo na problème oyo tolobela nga wana, toza na motuka. Bon, esengeli oya na ndako na nga lundi, natala nini nakosala mpo na yo. Merci ndeko, merci. Ah, merci ndeko, oza malamu. Bon, natala nano eloko nini ezali awa. Yo tanda loboko ndeko, ha ozozwa loboko ozotanda, eza loboko ya moto ya pasi. Bon, lundi benga ngai, nayebi nini na osala comme ça mpo na transport na yo. Bazopesa bambongo nyonso mpo na transport. Ah ndeko, sunga, esunga yo, hein? Toza plus que des amis, toza bandeko, toza. Nzambe apambola yo mpo na ngai, Nzambe akontinue kopambola yo. Ah, oza mpenza moninga. Ei, bilakeli mabe Ekweme. Makambo oyo tozovandela awa eza ke mwana mobali Obiora esengeli pardon abimisa Osinachi na kasho kuna na la police. Oyoki? Tala, eza na moyen te tondima ke Osinachi akoma moyibi na mbala moko kaka boye, ntina ba age akomi nango wana. Eza mpasi tondima, ata bino moko bampaka. Biso toyebi mwana wana ndenge azokola, tomona na makambo na te, c'est impossible. Papa Maji, merci mingi, mais nakati nano mwa moke. Ekweme, bon, na minute oyo toza na moto mosusu te mpo na koconvaincre mwana yo. Bamoyen eza ebele mpo na koboma mpuku. Ngai na yo toyebi eza mpe na bamoyen ebele toprouve ke mwana mobali aza innocent. Soki ya solo tobikisi innocent, banzambe bakosala oyo etikali. Mais soki Osinachi akangami, mwana na yo Obiora alingi ata na bakoko tokende kojure kaza innocent, tomema ye mpe Osinachi aya kojure. Bon, nayoki makambo nyonso bouti koloba, bandeko na ngai, nayoki bino. Ezali mpenza pasi, ezosala pasi. Tala genre ya makambo oyo ezoya na batango tozali. Ah, eza pasi. Osinachi azali juste à quelques mois bafuta ye mbongo na ye ya mosala. Sikoyo vraiment ngai mpo na nini namona makambo boye esalema? Nayebi mwana na ngai Obiora, nayebi ye bien, très très bien. Bon, tokoki kosukisa likambo oyo kaka boye te na ndenge tosala mpo Osinachi mpasi tovanda ndenge wana. Bon, ça va, nakoswana na mwana yango Biora. Eh, nakoswana na ye, nakosala nyonso alibere mwana bino. Baye kobondela tata Ekweme. Ah, mama pasi, aleli, aleli bapasi na ye. Voilà, bandeko, na histoire na biso tomoni bayaka kotunaka tata likambo ya bana na ye. Conseil ezangaka te, intervention mpe ezangi te. Papa, falo tika, falo mona makambo ndenge ezali. Papa, tika komiswa mbebo pamba, komiswa motema pamba. Falo fana na yo, nga mona kotala yo. Ah papa, oyo nini ko Obiora? Tala, na ye awa te mpo yo opesanga baconseil wana nyonso. Na ye parce que likambo oyo ya urgence eza na situation tozolobela. Yoka, nayebi, bon, okoza no na raison, osali baaction oyo parce que omoni bayibi yo, mais nalingi ocomprendre ke moto moko te na mabele akoki kosilisa bomengo na ye yo, ye moko. Wana ezalaka kaka ndenge wana. Moto moko mpe akotia loboko, mosusu mpe akotia loboko na bomengo na yo. Ndambo esengeli ebungaka d'une occasion ou d'une autre. Ata kutu Osinachi aza vraiment coupable na makambo wana ofundi ye, pardon, nabondeli yo na nkombo ya bakoko na biso, libere ye. Tika banzambe ya mabele oyo bango moko bajuge ye. Mwana mobali wana azaka mwana moko ya veuve wana azolela. Soki eloko mabe eyeli ye, motu moko te akoyoka histoire malamu oyo ozobeta wana. Bakoloba ee, eh, bato ya mbongo abomisi ye parce que mwana mobali aza na moto akokotela ye te, asaleli ye na bakisi na ye, alingi akoma na mbongo ebele. Tala, nalingi te risque wana eyela yo, mwana ngai. Eh? Libere ye kaka, esila nango. Elobela mobange, bandeko. Papa, nayoki yo, nayoki yo nyonso olobi, papa. Ok, merci. Hey! Ah, bandeko, elongi na ye banda film banda azalaka na elongi ya bato ya mpiaka na ya bato ya pasi na bato bazanga uzo. Ye wana na ngambo oza kaka wa. Nakasaki olobaki ke moninga no moko akala alobaki ke okende tele lelo na ntongo. Chinedu, mwana ngai, oyebi, banda ntongo nalamuki na bafaiblesse. Soki kasi nakomi kuna mpe abeteli ngai bahistoire oyo ekolembisa ngai, abandi baexplication ti nalembi nzoto. Ah papa, tika négativité boye ko. Yo nde motu, ye moto alobi yo kende, comme ça yo kende mpe. Mabe eza te soki omeki, papa, mabe eza te. E abandi kolemba fin. Parfois Nzambe mpe akosimba moto moko mpo apambola yo. Nzambe atilisaka bato, ndeko, kokosama te, chéri. Olobi eloko te na likambo ya moninga oyo nalobaki ke asala na mposa nasunga ye. Lelo akoya aoyebi. Oh, ozoloba boye mpo nini ko? Ozoloba lokola mwana moke. Olobi kosunga moninga, moninga yango deja aza na nzela azoya. Aa, hey, tala mon cher, mokili eza mabe o. Oyebi, ntango mosusu eza na bato okosunga kaka bango bakobalukela. Olobi moninga na yo, hey, kosunga ete pardon. Eh, nini wana conseil ya mwasi? Bon, kocomprendre ngai mabe te, masa na ngai. Bon, mbongo na bande kozela nazwa, nazwa yango te. Bon, soko tokomi mois prochain, bajour, eh, ba, dans un mois oye na oservir yo mbano. Ebandi boye nde kaka kanaki. Toloba nini? Bilakeli mabe, papa. Ah, nazondima ke eza ke négativité na yo nde obandaki koloba nde esali boye. Papa, olingi oloba nini wana? Eh? Ye moko alobeli ngai nakei, alobi na ngai mois prochain nazonga. Sikoyo foti na ngai mpo nini? Papa, yo moko tubelaki yango, olobaki avant ke rendez-vous na yo ekoéchouer. Ah, le moment où olobaki yango, okotisaki nzoka négativité. Prophète Chinedu, mosakoli, na ndimi yo sikoyo. Tala, eza faute na nga te. Pardon papa. Tika nakota na kati eh, nakende opema. Eh, bandeko nazwi mateya. Eloko ozokanisa soki eza mabe, koloba yango te, sukisa yango na makanisi. Force ya parole oyebaka yango te. Moto abimisi maloba mabe, abengi mabe yango mbangu na bomoi na ye. Yango makambo euti osalema. Voilà totali Osinachi mwana mosala abimi. Abimi basololi. Ah tantine mokolo babengaki ye na mare, mare abengaki ye na chambre. Mwasi ya patron na ye alobi Osinachi oza bogar. Osinachi ozosalaka biloko ya nzoto na nge ningana. Osinachi sala kaka oyo mobali asalaka. Te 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 tantine mama mama ah mère pardon oza mère na biso pardon pardon kala mingi te nazobima mosala patron soki ayoki makambo akosala nga mabe yebisa ngai nakoloba nyonso bafuta yo tala soki mpo na ngai kaka okozwa mbongo no mbangu eh? yaka nanu ko osina ci yaka nanu yaka nanu voilà histoire oyo ememaki ye na prison makambo oyo emonaka joseph na ndako ya potifar Nzokande, mwana mobali aboyaka kopesa bilengi na mere na bango. Mere na bango abendaki ye na kati babeta masolo. Lokola aboyaki, asuki na boloko. Ah, est-ce que nazo souffrir parce que naboyaki offre oyo ya madame? Nzambe ayebi. Nayibaki na ngai eloko ya patron te. Na lota te un jour nayiba. Nasala moto mabe. Eh eh. Nzambe mpo nini ngai? Kaka ngai Nzambe mpo na nini? Après 12 ans ya service nasaleli patron na ngai, nazalaki nsima na ye na kati ya mosala na ye, kaka lelo Nzambe Osinachi. Tala vraiment oko continuer boye te mwana ngai hein Osinachi. Kino wapi vraiment oko continuer ka kolelaka boye olingi omiboma nga mpe nakufa ngai vraiment olingi nakufa na nga nyonso olingi oloba nini eh? Ok ça va mwana nga esili eza ka vie eza pe suka bomoi te eza suka bomoi te mama mpo nini ngai mpo na nini ngai mama mama mpo na nini nzambe na lola ayebi ke nayibaki na nga kutu te makambo wana ezalaki nango ngai te mwana nayebi mpo nini kaka ngai ko mpo na nini ngai ah mwana nayebi na ngai eza nango yo te okosala mpe makambo ya bongo te tika nzambe ajuge biso tika nzambe azala juge eh, mwana na nga tika kolela tokenda biso na kati mama tika ezosala nga mpasi ok likambo te likambo te tokenda biso na kati enfin atali na nsima mwana mobali alobi ah nanga moto nayebi eloko te namoni mpasi vi ya moto esalama ndenge wana makambo nyonso ekoyela yo eza oyo olingaki te na oyo oboyaka mokolo yango totala boye chinedo asimba tolo eh, asanza makila suspense ah, chinedu oh, osanzi makila nini yango nayebi te eh, libumu pasi nayebi te eh, libumu libumu moto oliaki nini ko ah, ata eloko nalie te kaka tongo kaka tomelaki ti wana hey! Edu, Chinadu, Chinadu. Baye kotala likambo ya pasi. Bango nyonso libanda, mama pe aye kotala. Chinadu, Chinadu. Chinadu. Ah, bandeko likambo nini oyo? Chinadu. Baye kotala Chinadu azoningana te. Papa pe azalaki mosika te aye. Chinadu, Chinadu, Chinadu. Eh, likambo nini? Eloni ezwi yo. Eloni ezwi ye. Nayebi na ngai te o. Eh, eh, ngai te. Boyebi te ndenge nini keloni eyeli. Boloba nanu keloko nini? Ah, Chinedu akwei asanzi makila. Ah, bandeko me balobi te abikaki akufaki lisolongo bandeko tolongwe kaka wana. Ei, bandeko tokozonga. Ezalaka na nzela bato bazosala bafouille. La police azosala patrouille. Boni bino malamu. Mikanda na yo. Mwana bamemi na hôpital. Nalobi eh, papa, bimisa na ye mikanda na yo. Voilà, la police azosala mosala na ye. Police de circulation routière. Na kati kuna na nsima tomona mpe Uzodima. Papa, eh, mokonzi nyonso eza nango ya kokoka, tozomema mwana hôpital. Ah, etali nga nini? Mwana beli etali nga te, ngai azosala mosala na ngai. Ah, chef, pardon, mwana ngai aza maladi makasi, tokende mbangu na hôpital. Kanga na ino monoko. Tala, ngai azosala mosala na ngai yo. Oh, oh, oh. Olingi otalisa nga, kotangisa nga mosala na nga. Nalobi kaka ke toa presse. Donc nayebi mosala te, yo olingi otangisa ngai. Nalobi towela pardon chef, eh, mwana aza malade. Bango wana bazo discuter problème ya document. Mwana pe kuna na nsima azobela. Oyebi na ntango oyo bazoyeba te. Bango mikanda pamba bayebi kosola te. Balobi oh non, bazowela mbango mwana azo na pasi aza azokende na hôpital. Ah, tala na minute soko bango baloba kaka keno baa na combien esili nango ti tosila niti eh, papa nalobi oh mopila solola naino ah, mikanda yango toliaka te chef soki likambo ekoli mwana ngai lola ekolimbisa yo te yo mpe mabele ekolimbisa yo te naosala mosala na ngai boni boye ko ah, ah. Mwana ngai azobela o nalobi tokende na hôpital o ah document kaka bakocontrôle ekoti discussion. Tala, ezomonana ke bato balingi te tolongwa sikoyo. Satana akoteli bango, balingi te tokende mbangu. Soki likambo ezali, pesaka mwa loko topesa bango. Nani eloko te? Tala, moninga na ngai, nazali eloko te, mwana ngai aza na pasi. Sikoyo nakokende ndenge nini hôpital? Tala, soki hôpital basenga mbongo, naosuka wapi? Yo pesa, topesa nanu kote oyo ko talaka pesa elingaka ndenge wana. Telema wana, kombe eza wana. Ah, mokonzi oyo mwani yango oyo. Ndeko, tika kaniaka, babenga ngo na français la corruption. Tambola, zwa document na yo, tambola. Yo yebelaka komisa masolo ya bakonti te na nzela. Bango wana bakei, nalobi mwana nga kufa kaka. Tala, okoyeba ngai ka tambola, nazosala mosala na ngai. Bandeko, toza wapi? Kaka na nzela. Balongoli bandeko agent ya circulation. Ozwaka kaniaka, azwa mateya. Oyebi te bato mosusu mbongo asuka fale babikisa motu, yo ozwa yango na kaniaka, oke kobenda yango, bato bakei bazangi mbongo ya kofuta na hôpital, mbongo mpe ya pasi. Bandeko, tolakela moto mabe te awa, tozoluka bomoi ya mwana ebika. Pardon. Chinedu sous le choc. Yango na mabele oyo, mpo na nini bato nyonso bazozwa baconséquence na mabe bazosala? Parce que ezalaka bongo. Bible elobi malamu: ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Eh papa, papa, ah, nalobi conseil napesa yo, oza na kimia ko papa. Fanda na yo, tolinga te bato batelema bava evien ebele papa. Malembe ko papa, boye te. Excuse ngai. Ah, yaka na bureau na ngai. Yaka, yaka tosola, yaka. Bon, nasali baexamen, natali nyonso ezalaki ke apparemment azalaki empoisonné. Empoisonné na nani? Comment? Tomoni basubstance moko boye na kati ya makila na ye. Totali, tolobi ke ezalaki empoisonnement. Ah ah, mais sikoyo aza na santé ndenge nini? Bon, tozomeka kaka, mais nakoassurer yo ke tokosala na makasi nyonso mpo tozwa soin ya mwana na yo. Merci docteur, merci. Nabondeli yo na nkombo na Nzambe, sala kaka oyo okoki mpo mwana nga bika, mwana nga mobali kaka ye. Eloko mosusu, mose Uzo, nini yango? Esengeli okitisa dépôt ya 100 000 naira. Dépose 100 000 naira, tobanda traitement. Bongo tokozala sûr ke tokosala mosala na biso malamu. Mbanu médecin wana, eloko osengai ngai yango oyo. Rapport nyonso eza wana. Bandeko batangi montant. Mema papa na biso kuna na caisse, afuta 100 000 naira. Bandeko, fale bayebisa nano biso. Moto yango bazofuta 100 naira. Poison, poison yaya, balobi bongo. Nango alinga bomelanga mwana nga mobali. Nani yango nasali mabe? Ah, place ofandi eza mabe. Mokili eza pasi. Aye koloba pa ya yaya. Bon, ngai mpe naza wa mwana mosala na ngai ayibi nga mbongo. Ah, mwana no mosala ayibi nga mbongo, tala mbongo ebele. Oyebi eh, eloko ya pasi awangani na miso ya bato awangani, alobi ka ayibi mbongo te. Na suki. Hey! Makambo kokamwa o. Ah, likambo te. Ndeni kasi hôpital basengi combien pour le traitement? Eh, docteur alobi 100 000 naira. 100 000 naira mbano. Yaya, nyonso nazalaki nango napesi. Kutu na moto oyo eh, moto awewa amemi nga ti awa azwi ngai moniere mpo nasengi mbongo. Ah, ekomi boye. Bakangi yo na moniere mpo na mbongo awewa. Ok, ça va. Zela, natano nini nakosala. Et voilà, ndeko keba, libota na yo yango kaka ekotikala na suka. Libota na yo jamais kowanga ekowanganaka yo un jour. Bango wana bayokani, bakomi kosungana. Awa Osinachi azongeli bilanga. Mama na ye asali oyo akoya kosala, mwana mpe abimi. Bakende bilanga mwana na mawa. Osinachi, nini yango ozosala kuna? Osinachi, Osinachi, nini yango ozosala wana? Eh? Azoyoka te mwana nga likambo nini? Ah, pendant combien de temps vraiment maya ya miso ekolemba yo te ti wapi? Nalobelaki yo te ke Nzambe abwakisi biso te, Nzambe atiki yo te, Nzambe ayebi eh? Ah, ngai koveve oyo nalelaka mikolo nyonso mpo na yo, yo mpo olelaka susu. Mama, nayoki yo, nayoki yo mama, me esengeli nakende pa ya patron na ngai ti akofuta ngai. Ndenge nini eh? Papa, mama, na perdre 12 ans ya service oyo fala futa nga na batango oyo nasaleli ye 12 ans, na ntango oyo babengani nga babwaki libanda. Ah, te, nalobi nanga te koza moyibi, nalobi nanga te babengani yo mpo oza moyibi. Mwana, eza yango bongo te. Tala, problème eza te, nakokende na yo. Toke tomona patron na yo, kasi nayebi ke akondima kofuta yo. Eh, likambo te mwana, tokei. Eh, kolela te, kolela te mwana ngai. Osinachi, oui papa. Uta ose décide okende epai ya patron na yo. Bon, naza nanga na eloko ya kobakisa te, naza kaka nsima na yo. Bokende. Hey, papa na nga, merci, merci papa na ngai. Bandeko bakoma kosunga batata oyo ya motema malamu, basungaka veuf oyo na mwana na ye. Bango nyonso bayebi mpasi eza na mama oyo na orphelin awa na hôpital. Mwana, eloko ya mabe koyela yo te. Siko nde nini? Baleki na ngai Chinwe na Ndidi baza malamu, bango te, bango mpe bakoyakala te kotala yo. Eh? Chinedu, kolela te ko mwana ngai, pardon, nakolinga te natika yo kufa boye te. Te papa, nakokufa te, nakokufa te papa. Mabe nini nasali? Nani yango alingi ngai nakufa? Te, kokondane nano moto te. Nzambe akotika te yo kufa kaka boye, jamais. Nakosala oyo nakoki mpo nazala sûr que tout ira bien. Ah. Voilà, tokumisa Nzambe, santé ya mwana mobali ezongi. Infirmière, pardon, bosala oyo bokoki kosala mpona kobikisa mwana ngai. Toyoki yo papa. Mwana nga kaka moko, naza na mosusu te. Eloko ya mabe koyela ye te. Merci mingi Chinedu. Eh, likambo te eh? Ah, nazosambela ya Chinedu akufa te, pardon, eloko mabe yela ye te. Ngai mpe nalingi Nzambe abatela ye. Baleki balingaka ya na bango Chinedu, me moko nde aboya makambo oyo. Bino bana basi bosala nini awa eh? Banda ntongo bovandi kaka awa, eloko bosala eza te. Botali lopango, eloko kosala ya te. Nazoloba na bino ti. A mama azongaka na matata. Ehe. Uzo. Eh, lobela ngai. Banda ntongo vraiment bana basi oyo bavandi ya baosala eloko te, naye kokuta bango kaka bavandi wana. Lobela bango. Papa, nde nini yaya Chinedu? Aza malamu. Moko aboyi, tala moko aboyi. Ça va bien, ye alingi yango te. Alingi ça va bien te. Alors que ba misusu baza na pasi na mitema. Obiora nwa. Obiora mwana biso. I would have actually Bon, overlooked nalingaki this matter. na lobela sujet oyo te normalement. We know it very well Toyebi malamu that a laborer deserves his wages. Moto oyo alonaka bilanga azalaka mpe na posa ya kobuka un jour. Osinachi here Osinachi awa ndenge aza boye is your son azaka mwana yo and he is your boy. Mpe aza mwana wa mosala. He has served you Asaleli yo vraiment pendant 12 ans, for 12 esali bambula years. ebele. Tala yo moko. Obiora, our Obiora. conscience is Est ce que na conscience na yo, best judge. I know your Obi, conscience cannot permit conscience na yo kopermettre yo te to throw this boy obwaka away, mwana mobali oyo libanda, to abandon him oyo abandonne ye on the streets. Azanga kaka na balabala Such a meritorious après que ye aservir yo na nyonso pendant 12 ans. Yes, I have Yango na ye come to you. na ye kaka kobondela yo, Obiora, Please s'il te plaît, find him luka money, moyen. no matter how small. Mbongo yango ata eza moke, Give him. zwa, pesa ye. Give him your blessings. Eh, nsima opamboli ye na, na suka na yango. Can go out Bongo ake na and ye for himself. Aluka vie na ye, abunda, amata. Tala sikoyo veuve ya mama na ye akotela nani na ntango oyo, eh? Papa na nga, pardon, nabondeli yo papa, yokela biso mawa. Tala ngai pauvre veuve, eh? Papa, soki naleli te mama, eh? Mama. Have you finished? Est ce que osilisi? I done, my son. Papa. Good. Nasilisi na ngai, très bien. I knew it will come to this. Nayebaki ke tosuka na makambo Oh, boye. yes, I knew Nayebaki it na will nga come ke to this. ti tokokoma awa. Because I didn't Parce allow him que to rot na in jail. permetaki ye te Oh, yes. azika, Because I anuna didn't na allow prison, this criminal mpo natikaki te to rot criminel in oyo, jail. criminel oyo That's why you come aku here asuka na asking me to give prison. him more Ale money. boye susu awa bokomisa yanga mbongo nafuta ye. Compliments. What I get Eh, now is sikoyo nazwi nini? give him more money. Nabimisi na After he's prison, thrown me blind, na ye susu kofuta mbongo. I will not give him Akitisi nga na bafere, naza na 1 dollar te napesa ye, akozwa te. Because he has already settled it. C'est parce que ye moko déjà azwi compte na ye, alie yango, esi aliaki compte na ye malamu. Tant que atala oyo ngai nazoperdre, oyo ya ngai nabombi, oyo aye esali ye yango, sikoyo azongi awa nafute mbongo. Akowangana te, aza na mbongo na ngai, aza nango. Mais soki ya solo alobi ke c'est vrai, aza mbongo na ngai te, eh? Soki c'est vrai aza mbongo na ngai te, tika namona so eloko ya malamu te na bomoi na nga. Obiora, maloba ndeko, keba moto azoloba. Bobima ndako na ngai. Ah, nalobi eh, nalingi nanga kutu te namona o matangama ya misu to nini nabona ngai. Pardon, nalingi pardon, bino nyonso bobima ndako na ngai. Tala, bokomona nga mabe pamba. Hey! Oh, voilà eloko oyo bandeko, moto aboyi koservir na baraison na ye. Nalobi boye, soki bato wana babimi awa, bazongi awa, namona bango te baleka porte wana. Soki baye kofongola porte te, yo oyoki nga malamu, bafongola kofongola ta porte te, bakota awa. Soki namoni bango bakoti awa, soki nasukisi na yo mokolo yango, okoyeba nini babenga nga. Tala, okoyeba nga malamu mokolo wana. Ah, nsima tolanda Nzambe. Mabe nini ngai nasali mpo na merite makambo ya pasi boye? Chinedu abandi komilela. E Your word says vengeance is of God. Ah, Nzambe, yo kaka nde obikisa ngai papa. Lord, I know that you are watching. Nzambe likolo nayebi koza kotala. And I know that you saved me from Nayebi ke yo kobatela ngai mpe kobikisa ngai na pasi oyo. hand over my body. Ah, bandeko, oyebi moto alobaka malamu eza moto amonaka délivrance na ye, eza moto amonaka guérison na ye, eza moto amonaka prospérité na ye, But you eza moto amonaka bien-être na ye. Boni yo tiki malamu olobaka mabe mbangu, ozobenda mabango na vie na yo. Moto azotala condition na ye te, ma azotala eloko ya malamu Nzambe akosala. C'est ça la foi. Eh, eh, simba simba simba. Eh, bandeko, mbunda ezobeta kosukosu, mbonda ebeti. Suspense. Bandeko, nazobanga nalobaka kufi ya e azoningana te. E tozela nanu, tozela nanu. Mosusu babenga yango kaka arrêt de cœur. Mosusu arrêt de cœur, eh, tozela. Infirmière na nsima ye aye abandi kotala, atali atali mwana aningi, aningani te. Médecin nsima ye e po ekomi na niveau mosusu, ye mpe aye aye kotala. Aye akuti o moto azolamuka te, azoloba te, azoningana te. Ah. Eh bandeko, voilà, monguna azalaka mosika te, alukaka oyo ye alingi mpo yo lela, mpo yo kufa, mpo yo zanga. Voilà ndeko, yeba kotelemela misala nyonso ya Satana nzinga-nzinga bomoi na yo. La Bible dit: résistez au diable avec une foi ferme et il fuira loin de vous. Oresistaka te, tika makambo oyo eyela yo. Omesani deja na attaque ya diable, omesani deja na kotungisama, okomi koyamba yango normalement, yango mpe ezokontinue kolanda yo. Enfin toloba koboni, oh, que son âme repose en paix. Awa nde Chinedu ayaki kokufa. Ekosuka wapi? I am sorry, Mr. Bon, je suis Uzo. désolé, mais c'est Uzo. Mais to perdre mwana na yo, akufi. Ye pa yoki sango. Eh, akoyi mikalikali. Ah, sango apasi akoki koyoka te. Aye, atala, Chinedu, Chinedu. Chinedu, lamuka, lamuka Chinedu. Eh, eh, monsieur Uzo, monsieur Uzo. Uzo, eh, monsieur Uzo. Ma, papa nanga Uzo, papa, papa, papa. Monsieur Uzo malembe. Eloni eza malamu awa. Qu'est-ce qui ne va pas, hein? Na perdre mwana nga moko ya mobali. Naza na mwana mosusu te ya mobali. Na comprendre nde ezosala pasi, eh, nayebi. Hey! Aleli mwana na ye. Fongolelanga misu ko mwana, mwana, fongola misu natala yo ko mwana. Ah ah, Now I know why they sikoyo nayebi nde baloba full of ups and downs. La vie etondi na le haut et le bas. Ebongaka mpe ebebaka. Possible to survive. Nasalaki nyonso na ndenge na Make ngai things better. nabongisa makambo nyonso. The more I try, Kasi plus nazosala befort, the more it fails. plus naza koéchouer. Everything will be Papa, tout ira bien. Oyebi maloba mowei ezalaka na ntina, ekomaka na valeur. Mwana kuta azoyebisa papa, yo kolemba te, ya malamu eza liboso. Maloba wana ezongi na tata. When? Lelo mwana akufi, maloba na ye nde ekomi kosala. Ain't you supposed to be in school with your Ah mates? mwana ngai, tala na ntango falo ozala na ekole, otanga na baninga na yo. Misala pasi ozosala mpona kovivre. Naza kose plaindre, naza papa na yo. Lelo aleli Chinedu. Quel malheur! Azotala na nsima, azomona mpe bato oyo ye alingaka mingi. Lelo bato yango nyonso bakufa. Awele, rappelez-vous, abotaka mwana mobali, mais lelo mama akufa, nsima na yango mwana mobali mpe akufi. Maloba ya mowei alobaka awa: osali nga boye, owangani ngai na mwana, okomona bolamu te na bomoi na yo. Yebake mwana nga mobali ye kaka kosuka kozala mwana no moko kaka mobali na bomoi na yo. Uzodima okosouffrir. Nabangi bilakeli mabe, bandeko, nabangi maloba ya bato. Maloba nde yango eza liwa to bomoi. Ozodima okomona bomengo te na bomoi na yo, okosepela te reste ya vie na mobimba. Na bandeko, natangi bato balakela ye mabe. Bato wana soki totie na molongo, bandeko, mopiku na basakombi ya bilakeli mabe oyo eleki kilo. Nalobaki yo, mwana oyo ekobongela te na vie na yo. Asangisi bamaloba nyonso wana oyo balakela ye mabe. Sikoyo totuna, nani akodélivrer moto oyo na bilakeli mabe oyo? Ah, cinquième na sixième partie elobela biso. Ndeko, lisolo oyo koma ntina suka, ose retrouve, ozwa mayele, mateya oyo esimba yo.